Un homme de Dieu, c'est un homme mis à part. Un homme de Dieu n'est pas un homme vulgaire, n'est pas un homme ordinaire, c'est un homme qui est mis à part. Monoko na ye oyo eza monoko maloba lifo ezala maloba pimbo, maloba ya ba, ya, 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 maloba bénédiction. Lorsque les gens, ntango moto na Nzambe azobimisa maloba na ye ba TV boye, tosala ba émission boye, esili eza maloba ya kopambola bato. Mais depuis un certain temps, so olandi bémission ya prophète Denis Lessie, non, il est descendu trop bas. Ça, c'est mon point de vue. Dernièrement, tu as suivi ce qu'il a dit au sujet ya Marie Misamu, paix en son âme, de corruption, ça coupe. On ne comprend plus rien. C'est quoi au juste? Et dans tout ce qu'il dit là, ezaki bonzoto, molimo. Na comme la conclusion que molimo ça kufa kati na ye, molimo asi abima kati na ye. Donc maintenant, comme molimo azalaka surtout mutuka oyo moteur ekufa, carburant eza te kosala dégâts. Motinda mina nkolo kokita niveau se wana ta. Motinda mina nkolo kokita na bassesse wana ta. Motinda mina nkolo momona pa moto alobela bilamba. Eloko yo, je me dis, oh papa, des choses comme ça ne peuvent que se faire chez nous. Hein. Nga na l'église ya moto ya bongo na kita kala. Kala, kala. Kutu moto oyebisa nga te. J'aurais de moi-même quitté. Quitté depuis longtemps. Moi, je peux pas avoir un pasteur de cet acabit. Sinon, je l'aurais déjà je l'aurais déjà quitté l'église. Je dis, Mais on le dit. Na Kinshasa, oyo. Yango remarqué, batika nostalgique. Batika nostalgique. Nga atonisa stade. Nga na mais batonisa stade lelo. Jésus n'a pas changé les mêmes hier, aujourd'hui, éternellement. Ils sont restés nostalgiques. Mais mal, ah, na stade de martyr. Ah, na stade de 20 mai. Ah ouais, mais batonisa stade lelo. Donc, ma déclaration nyonso ya prophète Denis Lessie. Oyo esi ebima. Il ne va empêcher personne de mettre un jugement négatif ou positif. Apekisa mutu te. Et il ne peut même pas parler. Il a présenté biso, biso parce que tosani. Hein? Mettre ma vie na biso. C'est comme ça que nga na kosala l'émission te, je le respecte beaucoup. Nana ntango obenga ye te. Nasi nasaleli voice mokoso mpo nayebisa ye te boye te, boye te, comme ba pasteur bayokaka te. La plupart de nos pasteurs à Kinshasa n'ont pas de conseillers à communication. Bayokaka te. Surtout ça, ça, les chaînes à télévision, babimaka bakeko te. Ils n'ont pas de conseillers. Bozomona ba dégâts ezali trop na ba discours na bango. Bazwa na TV so mpona koteya Yesu te, mpona yebana, nasala buzz, na poto basepela na nga, nazwa ba nombre ba vie, babenga nga. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na oto ya kolobaki nzamba boto kwaye lisusu wapi na manso azosala biso. Un grand merci na bino nyonso bozola na biso de partout, ba oyo bosoutenir na biso. Là, je vois notre papa pasteur Fezamisia, pasteur Fezamisia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na philo mokwaya motema Bivens de homo depuis Londres, pe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston, les frères na biso papa na biso Blaise, hein? Motema mama mami Mbunga nzamba lola amona bino bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na oto ya kolobaki nzamba boye tokwaye lisusu wapi bien-aimé. Lelo tozana nani? Tozali na frère Max Mbenga oyo ke boyebi ye très bien, tosoba mwa masolo mwa ebele. Shalom kulutu. Shalom ndeko Alvin Beya, napesi Nzambe merci oyo abikisi yo na malade. Amen. Azwa lokumu, on a encore besoin de vous puisque tu es une bénédiction pour na libota bana Nzambe. Shalom na ebele bandeko bolandaka biso bipai na bipai. C'est vrai que ça fait moins mikolo ebele tokutani te, mais nous espérons que par la grâce de Dieu tokozala lipamboli mpona bino oyo bozwi ngolu ya kolanda biso. Nayebi problème na yo te, mais tika ete Nzambe alola asala bolamu. Merci beaucoup, Nzambe alola asala biso bolamu. Papa Max, tomona kala makambo ebele eleki na corps de Christ, tomoni ba mwa polémique ebele koleka, komona ba makambo nyonso ezosama na corps de Christ. Papa, église en nkolo ezokende wapi? Tozomona ntina ba bilili ba délivrance, pasteur Ngunzami azosala délivrance, une femme mariée azobimisa ye moseleke te na nzoto ya bomwasi na ye. Papa, ba makambo nyonso esami na église, réaction na yo nano eza ndeni avant ke tokota na masolo mosusu? Merci beaucoup ndeko Alvin. Ce qui est vrai, il faut toloba ete bainfiltré bakota na église na nkolo na mosala na Nzambe, baintrus bakota, c'est-à-dire que des gens qui n'ont pas été appelés mais ba s'improviser pour alataka bien, pour alobaka français, Pona, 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 il est élégant, il y a, il y a beaucoup de raisons. C'est comme ça que diable, dans ces temps de la fin, il peut abwaki bémissaire na ye, abwaki envoyé na yango lelo avant likolo na église, et c'est na mwana nzambe oza na discernement, obondela nzambe asunga yo mpe kopermetaka te ete eh, batia yo loboko na n'importe qui. Même si la Bible dit, voici, eh, vous imposerez les mains aux malades, mais ne permettez vraiment oyebi malamu mingi mingi te, ne permettez pas à ce que aimposer loboko, pamba te soki aza na Yesu te, soki aza na kibonzambe te, akopesa yo milimo mabe, akoenvoûter yo mpe bomoi na yo ekobeba. Ya mibale, na kobakisa ete esengeli na bana Nzambe babima na monde ya fanatisme. Soyons comme les chrétiens de Bérée qui vérifient les Écritures, bazalaki comment bande kochecker makomi, komanyola makomi, kovérifier mpo bayeba soki bosolo ezali. Mais aujourd'hui, bato akomi bafanatike, badadi bafanatike, bapasteur baza lisusu na temps te ya kosonder baécriture. Comment voulez-vous mwana Nzambe azali enseigné, ndeko Alvin, mama oyo azali enseigné, mama oyo ameditaka makomi, akei mpe pa moto na Nzambe, apanzi makolo na ye, moto na Nzambe azwi soki eloko nini, akomi kobimisa ye museleke te na kati ya sexe na ye? Tu peux imaginer ça? Admettons que mobali ya mwasi wana ye, mobali ya mwasi wana akuta o oyo nini ozosala na mwasi na ngai? Délivrance, non? Mais papa, aujourd'hui il y a délivrance et délivrance de Calvin. Kobimisa moseleke te oyo evandaki na nzoto ya mama eza mabe, papa na ngai. Mais ndeko Calvin, nayebi te. Badocteur mpe basimbaka, non? Soki mwasi akomi na bazemi, bakenda kokuta na badocteur na bango, batala bango nzoto na bango. Papa, basimbaka mpe partout. Pourquoi pas que pasteur akosala délivrance, abimisa mpe eloko oyo evandaki na nzoto ya bomwasi ya mwana mwasi? Oui, merci beaucoup, ndeko Alvin, une très bonne question. C'est vrai, toza na minganga molimo, toza mpe na minganga ya nzoto. Ah, nous avons nos médecins. Neti ngai mona abelaka misu, nakenda kotala ophtalmologue na ngai de temps en temps mpona bacontrôle boye boye. Ayende mpe tomona mpe mama soki azwi zemi, fa azala na gynécologue na ye, médecin spécialiste, na cadre baconsultation, aaccompagne ntina accouchement wana. Eza ndenge science impose biso, ndenge science elakisi biso. Mais pour une femme légalement mariée, yo ozali pasteur na ye, nayebi te soki makomi epesa autorisation mama wana alongola nzoto na ye ti yo pasteur omona nzoto ya mama na aza mondimi, kozwa soki eloko nini, kotia ti na kati ya sexe ya mwasi wana, mpi kobimisa eloko. En tout cas, nayebi te soki na Bible esalema. Là, ça devient, papa, ça devient très dangereux. Omoni, ça devient très dangereux. Eza malamu te, ezali malamu te, ezali malamu te. Admettons que mobali ya mama na ye akuti uma mobali ya mama na apprendre ke mwasi na ye akenda na église songolo pakala, babimisaki ye museleke te apati ya sexe na ye na pasteur na ye. Ah, mon frère, ata yo moko, ata yo moko, ce n'est pas élégant, ce n'est pas aussi par rapport éthique na déontologie pastorale. Ezali malamu mingi te, ezali malamu mingi te. Museleke te na kati ya sexe ya mama akotaki ndenge nini? Bon, c'est vrai que toza na mo, nayebi te soki eloko eza spirituel eye komonana nde nakota na badébat na te. Mais moi, je pense que par rapport éthique et déontologie, il n'est pas permis à un homme de Dieu, il n'est pas permis à un pasteur mature, un pasteur oyo azali vraiment mobengami na Nkolo, kokóma ntina niveau wana ya komona sexe ya mama wana. Non, non, eza propre te, c'est s'exposer même. Bakomi même kokanga ye, bayebi moko kokanga, nayebi te baargument nini akopesa. Je crois que ce n'est pas propre. Mais il faut reconnaître que lelo nde na bayeli bandi l'émission, bainfiltré bakoti, bisalasala ekoti to na baéglise na biso, ekoti to na mangomba na biso. Il y a certaines pratiques qui se font aujourd'hui dans nos églises. Même Nzambe azokamwa, mpo Nzambe atikala jamais koenseigner biso yango, kokata moto bapoils asa mapeka, bapoils ya koto ya sen, kokata ye, koteka bamafuta, koteka bamungwa, koteka baparfum. Parfum ya succès, parfum ya, ya, ya kobota, parfum ya chance. Il y a toutes ces histoires là, ba consultation prophétique, il faut payer de l'argent pour voir un homme de Dieu. Biloko wana eza na soubassement biblique te. Donc soki okende église oyo batekelaka yo biloko, batekelaka yo mafuta, batekelaka yo mungwa, okende église oyo pasteur toza na poto, obengi pasteur po asambela mpo na yo, po asakola mpo na yo, il y a de prix, il y a un montant à payer. Aza mobengami na nkolo te. C'est un commerçant, c'est un homme d'affaires, c'est un oyo bato nga nabengaka azali disciple ya Jésus coopérant. Eza mabe te kopambola moto na Nzambe, mais soki okomi ya koconditionne wana, c'est un commerçant akoti na évangile. Papa Max, c'est comme si, ah, Papa Max, c'est comme si yo ozondima, ondimelaka nango surnaturel te, hein? Ke Nzambe akosala bamiracle, bamiselike te, kobima bapese, banyoka, bani, tomona yango na di na dixième ri epai apôtre Mutombo Kalombo. Bon, merci beaucoup ndeko Alvin. Naza na respect mingi ya bato na Nzambe oyo bateyi biso liloba. To biso toyaki bana mike, ngai nabona yango kota bapolémique, bakombo ya bato kingandi kingandi ndanga nanga so badébat wana te, puisque ça nous crée des ennuis, ça nous crée des problèmes. Bami bapasteur ebele bakomi lelo organisé. Donc ngai nayenga kota biloko wana te, mais nazoloba na mwa moke o connaissance oyo ngai naza nango. Et puis tout ce que nous disons là, tonome yango te, toidentifie yango na moto songolo pakala te. Toza, nous sommes des journalistes, tozali koœuvrer na domaine ya évangélisation par les médias. Totika jamais konome moto, totika jamais koloba, kopointe moto du doigt pour dire que tel, tel, tel. Non, napesi ka exemple, hein, na Oui, oyo namona nazokende batémoignage ya makasi, tozomona bamiracle tozomona esalama na église na ye. Tozomona baréseaux sociaux, bamiseleke, tozomona, bapese, tozotanga, banyoka, les gens nous kosanza. appellent, les gens nous appellent, ils nous envoient des vidéos. Il y a certaines personnes, certaines femmes bazolivre biso mpe basecret mosusu. Nabike Nzambe asalaka, mais nga na yo, Alvin, napesa exemple na yo. Un beau gars comme toi, tu es chrétien, mais c'est un grand miracle, mais les gens n'en parlent pas, hein? Biso kasa miracle kaka eza babiloko tomonaka monaka wana. Mais yo Alvin, kokaba bomoi no epa na Nkolo, ti un jeune universitaire, otangi classe, osilisi lelo na niveau ba na baoyo basala baémission chrétienne na bainternet, ozali leader, tes émissions sont très suivies. Mais regarde, oboya mokili, osalela Nzambe. Mais c'est un témoignage, mais les gens n'en parlent pas. Bato baya loba un jour okufi, où les gens vont commencer à témoigner: Alvin azalaki bo, Alvin azalaki. Nzambe asalaka, je crois au miracle. Ngai Max, ngai médecin babayaki na obota te. Papa, namona bagynécologue ya solosolo, bayebisaka ke mai na yo eza lokola mai ya kalamu, yo okoki kobota te. Lisolo te, me médecin azoyebisa yo boye, asali oyo baexamen nyonso, abi yo ndenge oza wana, mai na yo ya kimobali ezali lokola mai ya kalamu, yo okoki na kobota te. Mais lelo nakoma papa, nakoma papa, nakoma papa, non selon la volonté des hommes, non selon la volonté des médecins, mais par la volonté de Dieu. N'est-ce pas que là c'est un miracle? Donc Nzambe asalaka, il n'a pas changé. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Je crois au surnaturel. Nzambe ayi kolimiter te. Nzambe ayi kobloquer te. Mais il y a des choses oyo ezomema biso mpe na discernement, ezomema biso mpe na baréflexion. Est-ce que aussi omona mari de nuit? Un jour aussi qu'on nous montre mari de nuit, qu'on nous montre aussi femme de nuit, tomona ye yeyo. Ya tomona ye yeyo. Tomona mari de nuit yeyo, tomona femme de nuit, tomona komona ye. Pourquoi tomona tomonaka yango te? Nayebike Nzambe na kibonzambe ayo kosala eloko mosusu boye oyo eleki mayele na biso, oyo ekamwisi mpe bato. Aza Nzambe, azali Nzambe na limite. Nzambe akosala ke non, eloko moko bebima nga na liboko. Donc Nzambe aza no baba na anglais limitless, a sans limite, aza limitless. Mais eza na biloko oyo ekomema biso mpe na réflexion. Napesi exemple ya une femme légalement mariée, yo kobimisa ye moseleke te na sexe na ye. Une femme légalement mariée, mwasi ya motu, esalemi dans un pays d'Afrique, vidéo wana mpe circuler dans un pays d'Afrique. Bango moseleke te na sexe ya mwasi ya motu, apandi mpenza makolo boye. Ah yaya, nayebi te comment ça peut se faire. Ça peut, comment ça peut se faire? Donc lelo il y a des pratiques qui se font aujourd'hui. En tout cas, esenga na bana Nzambe bazala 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 discernement, bana Nzambe basala attention po diable Nzambe asalaka, diable pe, hein, na cadre comme azaleka imitateur, hein, ameka toujours kosala photocopie. Bana Nzambe, esengi na biso tozala attention, tosala attention. Merci beaucoup, papa Max Mbenga. Tokoti sikoyo mpe na deuxième point na biso. Ezali baréaction toujours ya mosali na Nzambe moko ono ya, malgré ke tosali baémission, bandeko baconseiller ye, akuta mpe na bamisusu basololi, mais par rapport honnête ke bandeko corps du Christ ndenge ezolela na nkombo na ye ke prophète Denis Lessie azoyokisa église soni, est ce que eza ya solo ke azosala honte ya église de réveil na Congo to aza na nzela? Bon, c'est puisque tu m'as posé la question, nabaki naolobela so makambo wana te. Prophète Denis Lessie, baza ba bayaya na biso, tolandi bango, toyeba na mike na baTV azoteyeloba na Nzambe. Nandimaki na nzela ne bato ebele babongoli mitema, nandimaki na nzela ne bato ebele bayepa na Nkolo, nandimaki na nzela na ye eza maboto, eza consolation. Mais depuis un certain temps, badiscours azotenir na bamédia, personnellement nayebi te bandeko bazolanda biso, mais pour ma part ekomi osala soni, yo esala mpe mpasi mingi na motema. Un homme de Dieu, c'est un homme mis à part. Un homme de Dieu n'est pas un homme vulgaire, n'est pas un homme ordinaire. C'est un homme qui est mis à part. Monoko na ye oyo eza monoko, maloba lifo ezala maloba pimbo, maloba ya, ba, ya, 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 maloba bénédiction. Lorsque les gens to moto na Nzambe azobimisa maloba na ye baTV boye, tosala baémission boye, esili eza maloba ya kopambola bato. Mais depuis un certain temps, so olandi baémission ya prophète Denis Lessie, non, il est descendu trop bas. Ça, c'est mon point de vue. Je l'aime beaucoup, je le respecte, mais depuis un certain temps, baémission nazomituna: qu'est-ce qui ne va pas? Eza nini au juste? Qu'est-ce que omoni ngai? Tu sais, après combien de temps tosala émission na yo nga? Bon, naza homme de médias, mais quand je n'ai rien à dire, je préfère me taire. Même baémission na ngai nasalaka na univers, soki namoni ke mikolo wana Nzambe adepose kati na nga fardeau moko te, charge moko te, Nzambe atie message kati na nga te, ata moto abengi nga émission, nakokenda nga kosala émission te. Mpo na koloba nini? Tosala baémission te mpo toyebana, mais soki tokoyebana, ezala tozala lokola baparfum ya bonne odeur. Baémission na biso epesa bomoi, baémission na biso eza baémission ya baantivaleur te, bémission na biso bémission te moto na ye mpo nayeba bamona nga max. Il faudrait que lorsque je viens dans une émission comme celle-ci, nga nakita, Yesu amata kati na ngai. Na nzela maloba na nga, bato bazala bazala bato bapambola Nzambe. Na nzela maloba na nga, bato bazwa esengo, bato bazwa kimia. Lorsque un homme de Dieu parle, est-ce que tomona différence? Lorsque un homme de Dieu, c'est un homme de Dieu. Mais bémission nyonso, donc et puis nayebi te, bémission nyonso azosala, mpo na ngai naomona yango Yesu naomona, je ne vois pas la place de Jésus dans ces émissions, je ne vois pas la place du royaume dans ces émissions. Ezaka lokola artiste mo comédien aye ayenga asekisa bato, eh? Obi mwa classe na biso mo totanga na ye na Institut national de travail social, INTS en sigle. Napesi mpe Nzambe merci oyo asali nga ngolu de passer en première licence avec la mention distinction. Donc je bénis le Seigneur mpona mwa mayele moke wana oyo apesaki biso, mpe na Nzambe accompagne biso. Omoni, malgré tout ce que nous avons comme charge, okende classe chaque jour, osala te mpe, et puis Nzambe apesi yo mention distinction, vraiment napesi Nzambe wana merci. Ah, mwa classe na biso wana abi mobali na ye soki aza stressé, aza traumatisé, aba balukeli bémission ya prophète Denis Lessie. Tu vois, mobali nde soki astressé, atraumatisé, aza na besoin seka, aza na maison, aza na besoin plutôt, aza na besoin à se distraire, s'amuser, à se détendre, balukela ye bémission wana biso mwa classe na biso. Mais non, là c'est une injure. C'est un homme de Dieu, boye kokitia ti na niveau wana te. Donc moi je pense que il est temps, il est temps alanda bacaméra ezoyela ye te, alanda bajournaliste oyo baza kobenga ye chaque jour te mpo na baémission, ayeba ete Il a été appelé par Dieu et doit faire beaucoup d'attention. Sinon tolombo ye wana balaki lelo baacteur politique ebele babongo na mitema te. Mpo na nini? Mpo na biso bato ya église, comportement na biso, misala na biso. J'étais même na dans un bureau, ndeko mo atie kaka émission mo ya prophète Denis Lesia dans un bureau. Yoka, il y avait un acteur: «Enlevez-moi ça, enlevez-moi ça.» Nga navandi calme nabi: «Voilà, regarde comment Nzambe efingisami.» Il est temps qui se ressaisisse. Bango bazala pembe pembe na ye, basunga ye. Baémission na ye te, eloba na Nzambe. Mais soki biloko mo oye lelo, obeti pasteur Kingadi, lobi ofingi pasteur Kingadi, lobi kuna bamoni bino suna pasteur wana, bozongai na ye. Donc on ne sait pas maintenant c'est quoi au juste. Pour moi, c'est une honte. Heureusement que eza na baéglise ya réveil, na baéglise lokola ba KDC, bacommunauté des assemblées de Dieu au Congo, na baéglise catholique, on l'aurait déjà mis en quarantaine, on l'aurait déjà, n'est-ce pas, hein, discipliné. Voilà un peu mon point de vue, ce n'est pas bon. Ok, merci beaucoup, papa Max. Nazoluka video moko, nazo retrouve yango te. Parce que conseil nini okopesa? Parce que tomonaki, olandaki video ya pasteur Roland Dalo oyo alobaki concernant Denis Lessie. Bon, j'aurais appris, j'aurais appris nalandaki. Non, d'abord, naokaki, nalandaki opinga mo nasalaki effort nalanda yango. Bon, moi je sais qu'il va pas écouter. Hein? Moi je sais que hein? Pardon? Asiliki makasi, alobi ke kuna ba makambo ebele esalamaka kuna. Loba na répondre. Donc moi je pense que akoyoka te, ekomi trop tard. Omoi na média oyo eza na mwa elengi. Oseba Max, on t'a suivi, on t'a suivi. Mo na média omoi ndenge eza wana bo asa yoki elengi bapele boye. Papa, omoni mondo, mondo ya baréseaux sociaux, tosala attention. Ntango nyonso instrument efficace Nzambe apesi biso pour le salut des âmes, mais ezala te esika ya vedettariat, esika bayebanga Max. Baeta tozoya awa, yaka mpo toluka ndeko moko aza na Poto, ndeko moko aza na Kikwit, ndeko moko aza na Monkoto, aza na Bwenda, aza na Lisala, aza na Bepumba, aza na Mbandaka, oyo alandi ngai, oyo azalaki na problème, azwa eyano, azala fortifié, aloba: «Oh Seigneur, merci de m'avoir parlé.» Mais soki toza na TV pour théâtraliser, soki toza na TV pour rencontrer des niaiseries, surtout na TV pour na buzoba, surtout pour un homme de Dieu, moi je pense que, je le dis, je le respecte beaucoup, mais je pense que le prophète Denis Lessie est descendu trop bas. Il faut aujourd'hui la honte de l'évangile dans notre pays et vraiment ezosala bien te, ezosopa ye, comme disent les Kinois, ezosopa ye. Omona tanta alobeli bamusicien ya ngambu wana, bamusicien boye. Dernièrement, tu as suivi ce qu'il a dit au sujet ya Marie Misamu, paix en son âme, ndeko na biso se akufa. On ne comprend plus rien, c'est quoi au juste? Et dans tout ce qu'il dit là, ezaki bonzoto molimo. Nakomi na conclusion ke molimo asa akufa kati na ye, molimo asi abima kati na ye. Donc maintenant, comme molimo azalaka su te, mutuka oyo moteur ekufa, carburant eza te, kosala dégâts. Bato oyo badégâts. Roland Dalo aza na ye na nzela na makambo alobi. Oui, je pense que l'apôtre Roland Dalo a raison. Je lui donne raison. Il a bien dit. C'est papa, ce n'est pas nos papa. Na mbuku to ba pasteur ebele. Hein? Eza na Poto, atona ba pasteur, ba prêtre, hein, na ndenge ba kino ba pasteur. Mais omoni, c'est un homme de Dieu aza moto ba théâtre te. Un homme de Dieu, papa, un homme de Dieu. Hein? Un homme de Dieu, papa, moto aza motindami na Nkolo. Motindami na Nkolo akokita niveau se wana ta. Motindami na Nkolo akokita na bassesse wana ta. Motindami na Nkolo momona mpa moto alobela bilamba eloko oyo. Je me dis: «Oh papa, des choses comme ça ne peuvent que se faire chez nous, hein.» Nga na l'église ya moto ya bongo nakita kala kala kala. Kutu moto oyebisa nga te, j'aurais de moi-même quitté depuis longtemps. Moi, je peux pas avoir un pasteur de cet acabit, sinon je l'aurais déjà je l'aurais déjà quitté l'église, je dis. Mais olobi ke Denis Lessie aza kulutu na bosola na dernièrement, outa kokutana epai lors ya ndenge nini oyo mokonzi ya mboka ayambaki bino, bosololaki te, okokaki kobenga ete toconseille ye te? Na ye awa, c'est pour que tu me poses des questions, non répondre. Na ye awa kosalela émission te. Nazokende na ye awa kosalela émission te. C'est un aîné, c'est un pasteur, je le respecte beaucoup, mais nazoloba pourquoi po bato ya Nzambe bayebaka te. Naoloba puisque makambo wana esi ebimi na média, eloko bato bayebaka te. Eloko toyebaka te, obe ndenge okati mandefu na kitoko, bona suki na kitoko ake comme un Américain. Tu vas pas empêcher aux gens basala analyse sur to critique par rapport à coiffure na yo. Tu vas pas empêcher aux gens baanalyser pourquoi Alvin alati costume à bleu, chemise couleur blanche, cravate rouge. Tu vas pas empêcher, parce que si ebimi, donc eloko ebimi, donc il faut ozala mpe tolérant, ondima bacritique, c'est très important. Eloko esi ebimi, yeba ke bato baza, hein? Vous n'allez pas, c'est comme un artiste akoti studio, abimisi nzembo na ye, oh, yo opekisaka na mettre point de vue na nga. Nga ta na ye na ina na deuxième licence, nasala mémoire na nga sur la chanson Orgasie ya Fally Ipupa. Bato ba frère Marc, comment aza chrétien akosala mémoire ne sur Fally Ipupa, seke seke seke, bango bayebaki objectif na nga ta. Ntango na défendre mémoire bona ina sale tonda, bayoka frère Max, pourquoi sala a rédigé mémoire na ye kaka na nzembo ya frère Patrice te, na nzembo ya Laure Mbongo te, na nzembo ya ndeko na nga Bikoro te, David. Mais pourquoi frère Max asali mémoire ne na chanson ya Fally Orgasie? To bandi kosala analyse thématique ya nzembo ya Fally Ipupa, bato abeta maboko, mention distinction. Na de nalakisi que mélodie 9,5 sur 10, mais contenu ya nzembo, malobalobi na nzembo, place nango eza na poubelle. Fally afinganga te, atika mpe otindelanga bato te bamenase nga, mpo ntango abimisi œuvre wana Orgasie, eza œuvre d'art. Comme c'est une œuvre d'art, n'importe qui akoki kosala nini? Akoki kosala analyse na yango. Donc badéclaration nyonso ya prophète Denis Lessie oyo esi ebima, il ne va empêcher personne de mettre un jugement négatif ou positif. Apekisa mutu te, et il ne peut même pas parler. Il a présenté biso biso parce que tosani, hein, mettre ba vie na biso. C'est comme ça que nga na kosalela émission te, je le respecte beaucoup. Nana ntango obenga ye te, nasi nasaleli voice mokoso mpo nayebisa ye te boye te, boye te, comme bapasteur bayokaka te. La plupart de nos pasteurs à Kinshasa n'ont pas de conseil à communication, bayokaka te, surtout so asali chaîne na télévision, babimaka bakeko te, ils n'ont pas de conseil. Ozomona badégâts ezali trop na badiscours na bango. Bazwa na TV so mpona koteya Yesu te, mpo nayebana, nasala buzz na poto, basepela na nga, nazwa banombre bavues, babenga nga papa. Non, to tona ba TV boye, oma te koma na ocontrôle mpe balangage na nga, koma na ocontrôle maloba na nga mpo na éviter problème, mpo moto mosusu mpe alinganga ba ah Max là, tu as déconné. Ozomona, donc oyo komi kosema lelo, un homme de Dieu oyo azali élevé, oyo Nzambe atomboli, esenga azala na bureau ndenge mokonzi ya mboka aza na bureau, conseil ya communication, conseil culturel, conseil financier, conseil bango mpe okende mission, il faut conseil yeba qui les reçoit, quel est le sujet que vous allez décortiquer, vous allez parler de quoi, boye boye bono pasteur boye te. Mais bango te, yango ozomona mosusu aye na TV, aye mpona ogangela bato aye. C'est ça le problème. Moi, je pense qu'il y a quelque chose qui se prépare nde na bamakambo boye. Nga ozomona, je ne sais pas Nzambe alinga enseigner biso ni qu'est-ce qui ne va pas, mais les Anglais disent wait and see. Je crois qu'un jour tokoloba, mais c'est vraiment alandi biso, asepela na ngai, asepela na yo, afinga biso te, baloba ah baleki wana baza na raison. Badililisi, Nzambe abengi bango na bomwana, Nzambe abengi bango na bomwana na Kinshasa oyo. Yango remarque, batikalaka nostalgique, batikala nostalgique. Ngai natondisa stade, ngai na mais batondisa stade lelo. Jésus n'a pas changé, le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ils sont restés nostalgiques. Baimage, ah naye na stade Martyr, ah naye na stade ya 20 mai awa, mais batondisa stade lelo yango mai lelo kokalakalaki osala activité bo bapagano bazwa ebele lelo, biloko wana esili. Yo mona so bacampagne na danger na mboka, mpona nini? Bato basi batimbeli bango mitema, bato esi ebebi, bamemi bato na mona incrédulité, ainsi de suite. Merci beaucoup, papa Max Mbenga. Toujours na cadre ya émission na biso lisolo ya ONG Partage ton pain, tokomi wapi, papa, na bana ya Partage ton pain? Ok, mais avant kone bana bamwa moke, likambo etali succession, bato succession na baéglise, bato ebele babengi ngai yango, balingaki mpe napesa point de vue na nga. Alors, par rapport ya nakota mpena na bozindo te. Nga namonaki video mo oyo ke Bakuti azoloba concernant mwana na ye. Alobi ke lelo soki aza te, mwana na ye nde aremplace ye. Akoremplace ye neti na ndenge aza vivant, mwana na ye nde akomi leader, représentant ya église na ye. Oyo akosepela te, soki bosilika, bosilika na bino. Par rapport à ça, papa Max? Oui, ngai ndimaka Nzambe abengi tata, okobenga mpe mwana na ye. Bana bapasteur ebele mpe lelo toloba, ozwi par exemple ndeko na nga Carlos, aza ndeko oyo na ndimaki Nzambe abengi ye. Aza ndeko bana kobengana kosolola, en tout cas bon, à l'époque ye pasteur te, aza ndeko mobali moko malamu, un bon pasteur. Nayebi mwa kala, azalaki même na Boma, soki Boma wapi, asali mpe mosala monene kuna kati na Boma. E lelo Nzambe asepeli akoma pasteur, pardon, kokoma te, Nzambe asepeli oyo akita na tata na ye. Nous pouvons que soki esalami na volonté ya Nzambe, si c'est Dieu qui l'a voulu, je pense que nous pouvons que bénir l'Éternel. Mais soki lelo na mboka na biso, nayesi ke oyo esenga toute une émission. Bamakambo, c'est toute une émission oyo esengi tosala mpona kosembola mpona makambo oyo. Lelo tomituna motuna, toremarquer que depuis un certain temps na Kinshasa, eza kaka na bana bapasteur oyo bazoremplace batata na bango. Pasteur Mambweni akufi, mwana na ye nani, Nzuzi, asali nini? Aremplace ye. Pasteur Chibwabo akufi, soit mwasi na aremplace, soit mpe mwana. Tozondima ete Nzambe na kibonzambe na ye aye kobenga mpe mama, aye kobenga mpe mwana asala nini? Akita na ye. A Nzambe, il peut aussi le faire. Mais na mboka na biso, ce que maintenant, comme je le disais là, mais na tendance eza kaka côté moko, eza ke papa akufi. Ya ndeko na biso pasteur Carlos, ye kutu papa aza na bomoi, papa Baruti. Je crois que c'est un homme de Dieu, pasteur Mosamne kati na mboko, un bon papa, toujours gentil, souriant. Et moi je me dis, c'est un pasteur oyo, papa oyo atiki koyebisa Nzambe soni te na ministère na ye, na parcours na ye. C'est parmi bapapa oyo ezala biso bana, ezala bapasteur ebele namonaka babengaka même na baeglise na bango, pamba te azali parfum ya bonne odeur. Ye kutu apesi mokumba na mwana pendant ke aza na makasi na nzoto et puis aza no na bomoi. Mais le problème, c'est quoi? Lelo tendance, il faut tosala maintenant attention, sinon ekodécourage mpe bacollaborateur ebele na edécourage bacollaborateur ebele. Église ebandi, généralement bana mingi bazala bana mike. Pasteur asali église, ministère, collaborateur na ye Nzuzi msu Mutombo azali msu kuna mpe, nani, Ntimba azali, oyo baza kobunda na lisungi na Nkolo. Ministère esali nini? Evandi. Tout d'un coup, par exemple, asepe mo pasteur akufi, et pourtant il avait des collaborateurs. Nde na mona na, par exemple, na communauté assemblée de Dieu, omonaki oyo, par exemple, sur pasteur, hein, par exemple, premier suppléant, je sais pas le terme on peut dire, hein, pasteur, après pasteur, il y a tel pasteur, il y a ya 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 ya. Mais ce qui se passe maintenant, surtout dans l'église des réveils lelo oyo, ekomi kaka du père au fils, soit maman. Ekomi kopesa biso mwa matière, emema biso na baréflexion et puis ekomi même division na baéglise. Baéglise ebele lelo ekomi osala nini? Ekomi kokabwana mpona likambo wana, kokabwana mpona likambo wana. Enga akanisi ete esengeli epesa biso matière. Matière mosusu eza nini? Pasteur ntango aza bomoi, pasteur isedi: nga namoni mpasi mpo na église oyo, namoni mpasi mpo na église oyo, nase sacrifier mpo na église oyo, nabundi-bundi mpo na église oyo. Lelo nga nakufi, Nzuzi asali nini? Aremplace. Est ce que Nzuzi oyo akosoutenir mwasi na nga, bana na nga, boye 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 boye? Yango ozomona lelo, à un moment, dans certaines églises, des choses se passent ta ekozomona. Mais mosala Nzambe ayebi ete église eza ya ye te, eza ya Nzambe. Ye azali mosali, azala azala te, ete Nzambe abengaka osala nini? Akosunga libota na ye. Bandeko mpe ozalaki lelo, pasteur akufi, bazwi par exemple yo, osala nini? Oremplace. Toi qui n'est pas de la famille, oremplace. Pasteur akufi, bazwi mwasi na ye te, bazwi mwana na ye te, mais yo osala nini? Oyo koremplace. Yebake awa papa akufi, atiki mwasi, atiki bana. Yo pesa de temps en temps, boyeba mpe kosoutenir veuve wana, kosoutenir nini, bana asali nini, oyo atiki. Na mwa kobanga wana ezosalaka, c'est comme ça ozomona parfois makambo ezosalema na ndenge ozomonana. Nous continuons à prier pour que volonté ya Nzambe esala nini, ekokisama na baeglise na biso. Su pasteur alembi soki mpe tomona pasteur Roland Dalo qui est un grand exemple ya monene. Pasteur Roland Dalo asili te, pasteur Roland Dalo abeteli te, pasteur Roland Dalo abeli te, mais aza nano makasi na ye na nzoto. Qu'est-ce qu'il a fait? Na Funa atie pasteur Atoms, na Gombe atie pasteur Ken. Il est encore vivant, mais pasteur Roland Dalo na famille na ye aza baleki oyo baza mpe bapasteur. Remi Djunga, pasteur Remi Djunga aza mpe mokambi leo na KDC, aza leki ya pasteur Roland. Mama Viviane, Nzambe mpe abenge dans le ministère, azali koexerce ministère esika moko na mobali ne azali mpe wana. Pasteur Roland aza mpe na bana mayelo batangi libanda ya mboka. Je me rappelle tosalaka na ye mission ntango apôtre Roland Dalo alobi bon, natiki Philadelphie, Gombe napesa yango epa pasteur Ken, Funa napesa yango epa pasteur Atoms. Bato abenga ngai eh! Ah, wana eza ye, ngai jamais ata na ndoto na kosala te. Mosu ayebisi eh, pasteur Roland Dalo akabi kwanga eh, est ce que pasteur Roland azo réfléchir, est ce que azali normal? Eh, ngai jamais eh, wana eza ye, wana eza ye. Mpo na nini yango? Pasteur, ntango oza na bomoi, former badisciple. C'est ça la mission que nous avons reçue de Jésus, de former des disciples. Soki oforme badisciple, ozala ozala te, kobanga te. Lelo kende otala Philadelphie, kende otala nani, Gombe, c'est comme si l'apôtre Roland Dalo azo aza kaka na Philadelphie wana ya Gombe to il n'est pas là. Ça veut, il peut de temps en temps aller prêcher la parole na baeglise wana nde babengaka ye, mais aza kuna te. Mais rien n'a changé, église ezokola kaka, église ezokende kaka liboso. Donc le tout ezodépendre na edépendre yo moko leader, na confiance oza nango epa bana na yo, na ndenge oimpacte bango, na ndenge oleisi bango. Lelo pasteur Roland Dalo azala na bomoi to azala te, les deux Philadelphie bike ekufa te. Pasteur Roland Dalo azala na bomoi, azala na bomoi te, les deux Philadelphie, côté ya pasteur Ken, côté ya pasteur Atoms, ekotikala jamais kokufa. Mpona tu vois un bon vision, tu vois un bon leader, c'est ça être un leader, komona loin. Donc tolongwa na dimension ke kaka ke non, nga su naza te, mwasi na nga, mwana na nga, mais nazondima mpe ete mwana mpe eh, Nzambe ayi kobenga. Eza mpe na bana oyo batikela baeglise, bazokamba na kimia, na boboto, na limemia, mpe ministère esali nini, egangi. Tika Nzambe asunga mosali ne pasteur Carlos oyo nayebi. Nzambe asunga ye pour que mokumba wana azwi eza honneur te, ezali responsabilité. Nzambe asunga ye pour que akamba mosala wana na boye elongo bani. Voilà. Merci beaucoup, papa Masmer. Ozobake pasteur Roland Dalo aza na nzela, mais pasteur Wario awutaki kopanza, alobi ke bavérité mingi eza kuna, bazoinitie bapasteur ebele kotinda bango na baÉtats-Unis kosilisa kosala théologie, bazoinitie bango nde na bakisi, na bamagie. Yango nde baplein ezobetama kuna. Mokolo abimisa bavérité wana, eda bafayu to mokonzi ya mboka koprier lisusu kuna te, mabala kosalama yango. Ngai bon, bilo mosusu mpe na mboka na biso ezalaka omoni Alvin ntango ozokemba, ah, bamona normal. Alvin abongi, jalousie ekomi to mpe na niveau évangile. C'est ça mboka na biso, tondima mpe motu te. C'est ça si mboka Congo ondelo Nzambe asala lisusu te, Nzambe atombola lisusu te, kaka Satana. Nzambe mpe asalaka, Nzambe mpe atombola. Oyebi d'abord Philadelphie eza na KDC. Faut oyeba ke communauté des assemblées de Dieu eza parmi bacommunauté evanda sérieux. Ezali oyebaka baDenis Lessie baosala biloko ebele mpe bapasteur baosala na KDC. Eloba eyebama te. So eyebani, ata yo moto osombaki lopango na mbongo, ata yo otongaki, on te met à la porte. KDC maseke ezalaka te, papa. Mama seke esalama na baeglise na biso oyo pasteur ekosente na ye akontinua bino kolongwa te mpo eza bord na ye. Mais bacommunauté des assemblées de Dieu wana, c'est-à-dire maseke esalemaka te. Osali maseki, papa, ata yo nde moto obisaki 1 million de dollars, osombaki lopango église, baotie libanda. Je connais un pasteur na Kinkole. Ya KDC, il a investi mpo na kobâtir église. Mais ntango atosaki mibeko ya communauté te, ntango atambolaki mabe, bazwa moto mosusu batia ye mpe rien n'a changé. Donc tondimaka Nzambe mpe asalaka, tondimaka, tomona kaka kisi te, tomona kaka te bilo mingi ekoma mpe mosusu ezalaka naloba mpo batiangaka. Eza lokola Alvin aza na impact na ye, émission ezalaka très suivi, tika natia Alvin mosapi mpo baloba. Heureusement que Alvin mpe aloba na ye te. Merci beaucoup, papa Max. Partage ton pain, tokomi wapi? Non, tozo continuer ministère na biso ya Partage ton pain avec celui qui a faim. Ezali ministère d'encadrement, ministère d'évangélisation auprès des orphelins, auprès des enfants dits de la rue, des enfants dits abandonnés, bana wana oyo mokili esundola bango. Mais mingi mingi biso toza na baorphelin baza malamu. Pour le moment toza na 20 bana, toza na 8 filles, toza na 12 garçons entre guillemets. Asuka lisi aza na 6 ans. Bango nyonso baokende classe, bango nyonso bazotanga. Nzambe azosunga biso. So omoni bana, eloko esala yango esengo ete tolongoli bana complexe, totasi na moke. Mwana kozala na orphelin, mais aza na ntina na miso na Nzambe. Bana bazwa esengo, même ceux qui viennent chez nous, mais bana poto bayaka, lorsqu'ils arrivent na orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim, d'ailleurs toi-même tu as toujours, tu as déjà été là-bas, et bana bazokola malamu, bazola na bacondition. Tozobunda pour que tolakisa bato te ke non, so mwana babengi orphelin alataka elamba sali te, azalaka moto ya nzala, mbeto. Non, non, biso epa na biso tobunda mpo ke ezala bongo te. Nous bénissons l'Éternel mpona ebele ya bato basoutenir biso. Bolemba kosoutenir biso te. Bana bazotanga, ils doivent manger, il faut payer les frais scolaires. Lesko basac tosomba ye, basac, basac nyonso emwangani, ebebi kobeba, il faut acheter d'autres sacs, il faut payer les loyers, il faut le ba les soins médicaux, je te dis. Et puis côté toza na monga fula na mai ezalaka te, il faut kosomba mai na ntongo, mai na midi, mai na pokwa. Et puis souci na biso ekomi pour le moment que Dieu nous donne une parcelle. Yango toleka na batv bo ndeko oyebake nous avons un orphelinat. Tout le monde ne peut pas avoir un orphelinat, mais biso tosi tobanda na cas d'évangélisation. Donc vraiment na besoin lisungi na bino. Toi, tu peux décider ofutela bana mibale minerval okuna ko banonga chaque fin du mois, natindaka ata. Surtout bana baliaka deux fois te. Mikolo eleki ya biloko esili, si biloko esili, oyoka lokolo bela, oyoka yo so omona bana na oya kuna, oyoka motema, ça fait mal. Et puis les man faut-il boza mpe na fufu, mais chaque jour il faut dépenser de l'argent. Atosenga bandeko wasu, Nzambe asi motema na yo. Numéro na biso yango wana: plus 243 89 64 80 627, plus 243 89 64 80 627. Tona besoin lisungi na yo, tona besoin tosomba lopango, tona besoin ya bus, bana balia malamu, bana bavivre na bacondition ya bien. Tona besoin basalon, bakiti ya bien wana bana baza na besoin, table. Tona besoin baza na chaîne musicale na bango kaka ndenge, parce que nous, c'est la vie en famille. Ya tobaka partage ton pain avec celui qui a faim. Bango nde baza na nzala, sunga bango. Nzambe alola akozanga te na kopambola yo. E ngai namonaka ebele na bato, joueur atibi mpo bayimbi ye na nzembo, apandi misolo. Et pourquoi pas, ne le, pourquoi pas le faire pour ces enfants-là? Je sais que beaucoup de gens sont déçus. Batinda, batinda, batoyoka, batinda, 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 mais bamona eloko te. C'est vrai, vous avez été déçus, mais sache que eza mpe na bato baosala mosala malamu. Soki otie tembe, Alvin aza na so, tobengi biso na numéro, nous serons heureux ya koyamba bino na orphelinat, yo moko mona mosala tozosala wana. Tolingi banso lisanga tosangana, surtout tosombela bana lopango. Ça ne sera pas ma parcelle ni ya famille na nga, mais lopango ya bana wana. Le 1er décembre toza mwana biso Divine anniversaire na ye. Le 24 décembre toza na activité ya monene, parce que omoni, avec ses enfants, tellement bazo badéception ebele ebele, tonga koorganiser beaucoup d'activités mpona koaider bango kose détendre avec le Seigneur. Alors, le 24 décembre toza na deuxième édition ya activité na biso Koseka nga te oyebi lobi na nga te. Koseka nga te oyebi lobi na nga te ezali vision Nzambe apesa biso mpona kotalisa ete bana na lelo baza baorphelin, bana na lelo mokili esundoli bango, mais ils ont un avenir avec le Seigneur. E bato mosusu omona so eke mwana aza orphelin, faut apesa eloko atina te, il faut pas amona ye lokwa. Tomona ndeko moko aya vraiment kotala bana aya na bilamba nyonso asali te, sali te, basaki asali biloko tu asali te. Ntango ake tovérifier, eloko ya malongo ezalaki te. Bana ah papa, pourquoi ils ont fait bayaki couple, pourquoi ils ont fait ça, pourquoi ils ont amené ces gens à l'histoire? Donc obligé kobondela mpe ya kozikisa. Donc orphelin oyo okabele mpe eloko ya bien aza na ntina na miso na Nzambe. Ntango botalaka bango, ntango boyaka kosoutenir bango, esala bango eso bamonaka ete ya solo bazali na considération na miso ya bato. Nous ne faisons pas les business, nous faisons, nayebi ke bozoki mingi, mais venez nous visiter un jour, bopambola Nzambe komona mosala oyo eza na kosala, eza kosalema kuna. Tika Nzambe apambola oyo ndeko ya mwasi mpe ndeko ya mobali oyo olandi biso bipai na biso, surtout vous qui nous soutenez, tozalaka reconnaissant. Orphelinat soki ezali, eza grâce na bino, grâce ni tete appui na bino, surtout bato ya libanda ya mboka. Mais tokanga kala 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 kala, mais bino bolingaka biso, vous nous appuyez. Nzambe amona bino. Demain oyo mama moko aza na Hollande, asombi bon sac ya fufu, tala sac ya fufu, et puis eye na momo fufu eza te. Oh non, merci beaucoup, bozali ebele, mais moi autant bakombo na bino eza te. Nzambe akanisa bino. Merci aussi na Alvine, na nzela na ye nde boyebi biso na poto. Tika ete Nzambe apambola ministère na ye, continue à prier pour nous. Souci ezani bana Nzambe ebele bokota na domaine ya social. Yo mi tokende mi kotangela yango classe, tozwela yango diplôme pour que tosala mosala oyo na ndenge elongo. Ba nokaka soni omona okoti na bis, moto azosenga mbongo mpona orphelin. Nokaka soni omona na place publique, on expose les enfants pour demander de l'argent. On peut pas exposer ces enfants là, sinon bokofistre bango. Tika ete Nzambe apambola bino. Merci papa Max Mbenga, merci na bino nyonso bolandaki biso. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bye. Entre guillemets asuka lisi aza na 6 ans, bango nyonso baokende classe, bango nyonso bazotanga. Nzambe azosunga biso. So omoni bana, eloko esala yango esengo ete tolongoli bana complexe, totasi na moke mwana kozala na orphelin, mais aza na ntina na miso na Nzambe. Bana bazwa esengo, même ceux qui viennent chez nous, mais bana poto bayaka, lorsqu'ils arrivent na orphelinat, partage ton pain avec celui qui a faim. D'ailleurs toi-même tu as toujours, tu as déjà été là-bas, et bana bazokola malamu, bazola na bakondisi. Tozobunda pour que tolakisa bato te ke non, so mwana babengi orphelin alataka elamba sali te, azalaka moto ya nzala mbeto. Non non, biso epa na biso tobunda mpo ke ezala bongo te. Nous bénissons l'Éternel mpona ebele ya bato basoutenir biso. Bolemba kosoutenir biso te. Bana bazotanga, ils doivent manger, il faut payer les frais scolaires. Lesko basac tosomba, basac, basac nyonso emwangani, ebebi kobeba, il faut acheter d'autres sacs, il faut payer les loyers, il faut le ba les soins médicaux, je te dis. Et puis côté toza na monga fula na mai ezalaka te. Il faut kosomba mai na ntongo, mai na midi, mai na pokwa. Et puis souci na biso ekomi pour le moment que Dieu nous donne une parcelle. Yango toleka na ba TV bo ndeko oyebake nous avons un orphelinat. Tout le monde ne peut pas avoir un orphelinat, mais biso tosi tobanda na cas d'évangélisation. Donc vraiment na besoin lisungi na bino. Toi tu peux décider ofutela bana mibale minerval, okuna ko banonga chaque fin du mois natindaka ta surtout bana baliaka deux fois te, mikolo eleki ya biloko esili, si biloko esili oyoka lokolo bela oka yo so omona bana na oya kona oka motema, ça fait mal. Et puis les man faut-il boza pe na fufu, mais chaque jour il faut dépenser de l'argent. Atosenga bandeko wasu Nzambe asi motema na yo. Numéro na biso yango wana, plus 243 89 64 80 627, plus 243 89 64 80 627. Tona besoin lisungi na yo, tona besoin tosomba lopango, tona besoin ya bus, bana balia malamu, bana bavivre na bacondition ya bien. Tona besoin basalon, bakiti ya bien wana bana baza na besoin table, tona besoin baza na chaîne musicale na bango kaka ndenge, parce que nous c'est la vie en famille. Ya tobaka partage ton pain avec celui qui a faim. Bango nde baza na nzala, sunga bango, Nzambe alola akozanga te na kopambola yo. E nga namonaka ebele na bato joueur atibi mpo bayembi ye na nzembo, apandi misolo. Et pourquoi pas, ne le, pourquoi pas le faire pour ces enfants-là? Je sais que beaucoup de gens sont déçus. Batinda, batinda, batoyoka, batinda, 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 mais bamona eloko te. C'est vrai, vous avez été déçus, mais sache que eza mpe na bato baosala mosala malamu. Soki otie tembe, Alvin aza na so tobengi biso na numéro, nous serons heureux ya koyamba bino na orphelinat. Yo moko mona mosala tozosala wana. Tolingi banso lisanga tosangana, surtout tosombela bana lopango. Ça ne sera pas ma parcelle ni ya famille na nga, mais lopango ya bana wana. Le 1er décembre toza mwana biso Divine. anniversaire na ye le 24 décembre. Toza na activité ya monene parce que omoni, avec ses enfants, tellement bazo ba déception ebele ebele, tonga koorganiser beaucoup d'activités mpona koaider bango ko se détendre avec le Seigneur. Alors, le 24 décembre, toza na deuxième édition ya activité na biso Koseka nga te, oyebi lobi na nga te. Koseka nga te, oyebi lobi na nga te, ezali vision Nzambe apesa biso mpona kotalisa ete bana na lelo baza baorphelin, bana na lelo mokili esundoli bango, mais ils ont un avenir avec le Seigneur. E bato mosusu omona so eke mwana aza orphelin, faut apesa eloko atina te, il faut pas amona ye lokwa. Tomona ndeko moko aya vraiment kotala bana aya na bilamba nyonso asali te, sali te, basaki asali biloko tu asali te. Ntango ake tovérifier, eloko ya malongo ezalaki te. Bana: "Ah papa, pourquoi ils ont fait?" Baki couple: "Pourquoi ils ont fait ça? Pourquoi nous ont amené ce genre d'histoire?" Donc obligé kobondela mpe ya kozikisa. Donc orphelin oyo okabele mpe eloko ya bien, aza na ntina na miso na Nzambe. Ntango botalaka bango, ntango boyaka kosoutenir bango, esala bango eso bamonaka ete ya solo bazali na considération na miso ya bato. Nous ne faisons pas les business, nous faisons, nayebi ke bozoki mingi, mais venez nous visiter un jour, bopambola Nzambe komona mosala oyo eza na kosala, eza kosalema kuna. Tika Nzambe apambola ndeko ya mwasi mpe ndeko ya mobali oyo olandi biso bipai na biso. Surtout vous qui nous soutenez, tozalaka reconnaissant. Orphelinat soki ezali, eza grâce na bino, grâce ni tete appui na bino, surtout bato ya libanda ya mboka. Mais tokanga kala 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 kala, mais bino bolingaka biso, vous nous appuyez. Nzambe amona bino. Dema oyo mama moko aza na Hollande, asombi bon sac ya fufu. Tala sac ya fufu, et puis eye na momo fufu eza te. Oh non, merci beaucoup, bozali ebele, mais moi autant bakombo na bino eza te. Nzambe akanisa bino. Merci aussi na Alvine, na nzela na ye nde boyebi biso na Poto. Tika ete Nzambe apambola ministère na ye. Continue à prier pour nous. Souci ezani bana Nzambe ebele bokota na domaine ya social. Yo mi tokende mi kotangela yango classe, tozwela yango diplôme pour que tosala mosala oyo na ndenge elongo. Ba nokaka soni omona okoti na bis, moto azosenga mbongo mpona orphelin. Nokaka soni omona na place publique, on expose les enfants pour demander de l'argent. On peut pas exposer ces enfants là, sinon bokofrustrer bango. Tika ete Nzambe apambola bino. Merci, papa Max Mbenga. Merci na bino nyonso tu bolandaki biso. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bye.